Bonjour les amis, bonjour YouTube. Ezanga wabino la Germaine. Na ye lisusu lelo na vidéo mususu ya sikande bozo mona. Alors na vidéo na biso lelo ezanini ezali que Natali natana habite moye komi ko kende na sali makaya bute. Il faut quand même na la kisa ba abonné nanga ndenge nga na sala ka makaya bunanga. Alors yango siko lelo tozo kende na ko sala makaya buna biso. Voilà, na makaya buna biso nazana besoin ya poisson o to bengi tilapia. Mengai na préféré ka siko tilapia rouge. Oy. La linga ka ya mwindu te, mais ya mwindu pe ezaka, ezaka ndenge moko. Mais moi je préfère oyo ya rouge, nde na mona rapport na nga et li maka bien. Mais soki na kotani na oyo te, na kosale na pe kaka owana ya noir. Voilà, na tilapia na biso yango yo, nde bozomona na ozalaka na besoin mbisi na nga et puis nazana na besoin ya mungwa esili. Na moyi na biso nde loko tozana ngo besoin. Ngai na chaka na ngai vinaigre te, nde batu mususu bachaka vinaigre. Na sali la kaka mungwa kaka sifini. Alors, na sali ndenge nini? Usokoli mbisi na yo. O longoni yango ba ekai. Mbebo moni ke na tiki biloko onyoso tu kamem pwepe sa kamem forme ya bien. Na tiki biloko po ero bando lamba ni kayabu na yo soko chango na mai biloko elongwa kanango facilement. Alors, na tiki ba ekai oyo nde bozo mona. Ba nageoire, pardon. Me ba ekai na longoli. Alors, pour ça, la dengue nini, déjà, na si na bongi, c'est qui déjà na kata ki nyon somme. Pour la vidéo, ils allaient un peu rapide, pour tout qu'elle est moins rapidement. Mais na zone la ki sabino kaka, yo moko opo sa la dengue wana. Alors, o zumbi si na yo, soko longoli ba ekai na yo. O baloli suso longoli ba ekai na yo. O zumbi li na yo. Yango wana opo kata na yo. Opo kata awa. Na denga mukongo. Bozo mona mbisi na nga yango yo okati yango na ndenga mukongo. Voilà mbisi na nga eza pre voilà bomoni ke yango moko deja esepesi forme nango deja ya likayabu nde bozo mona. Alors osali bongo ozwi pe lisusu mususu. Normalement, ce qu'on a vraiment, il y a bien fou, Luka, Makayabu, il y a minene. Oh, il y a misouni. Parce que si on a pia, on a mikete. Luka, il y a minene. Voilà. La zone est sous le Kayabu, Moussousou. On a banda, pour eux, la plus facile, on a banda par là. Tout comme on a banda, on a banda, on a atteint la position, on a boyé. À partir de Awa. Donc, on a boyé. Ça revient au même. On a gauché. Okati boye oye boye. Voilà. Yango yo. Déjà na sina sokola ki vumbi sinanga. Eza déjà prêt. Bomoni. Yango yo. Siko yo. Soki yo sini siko kata. Nde oleki siko na kocha mungwa na yo. Mungwa yango na zo sokango awa. Kwa eza la un peu beaucoup plus facile. Na zui nanu mi bale, soki eko kokate, soki moko eko kite na ko utilize mususu, na sopi mungwa nanga awa, na basen moko, che mungwa na yo, wala. Zana bezwa makayabu sekre nango ezalaka mungwa, donc il faut mungwa ezala ebele, wala. Ozui li kayabu na yo. Na che yango na basen na ngai. Bomoni. Il faut vraiment mungwa. Eko tapela partout pour elengi ya likayabu eza mungwa. Donc il faut vraiment mon bon côté. Je vous demande. Voilà.
mon sûr que mon wananga aussi bien malikab oyo na longoli yango na chipe mbeni alors na liki susu na mususu. Il faut vraiment que ça l'assure que Mungwa est partout, que Mituana partout, donc Mungwa est les côtés. Dans une sousou. C'est la même chose. Il faut vraiment que la penda est belle. À la sûre cause à la moumoua nous et belé ça dépend de la quantité à ma caillou naïo. Voilà, la chèque n'a moumoua n'a pas comme il faut. Voilà la chèque n'est bon moni. Voilà, alors ma caillou n'a pas yango yo au kotika yango. Boutou mobimba et kotanga mai donc au côté angou place moko a bien dans zone sango na sanyo yo comme ça kotanga mai et tangi mai wana et tangi mai au moni que mai est sili ezali susu te yo ko bakisa susu mungu ate kaka mungu auto che yango wana mai et kotanga ce qui mai est sili na kotanga sukonde to kotia yango na moyi donc pour l'instant na tiki yango nanu et tanga mai boutou mobimba. Comme ça, lobby n'a pas attendu, dès la combinaison de Sikoyo, n'a pas. Après Sikoyo, tu as la procédure, n'a pas. Dès que tu as la procédure, et puis naé dit ça qui bino que toké ici que okochango na moyi normalement makaya bunanga na zaki na besoin ya vinaigre té na saleli kaka mungwa ya pamba donc makaya bunanga bomona ki très bien na pasola ki ango na katikati na forme oyo nde bozomona et puis na chango mungwa na ekocha yango na moyi makaya bo ezwinga 5 jours nde bozomona botala bino moko. Botala na sali makaya bunangai. Botala ndenge za kitoko propre. Na utilizaki mbisi oyo ya rouge, tilapia ya rouge. Botala bino moko. Botala vraiment likaya bu oyo. Bomeka. Bomeka boko sepela. Eza pe kitoko ata guna ngo pe na munoko eza pe kitoko. Donc c'est ça quoi. Donc eleki oyo ya noir wana. Mais ce que zu ya rouge te, okoki pe ko salela na yo ya noir eza nango problème te. Pendant 5 jours et comme si vous êtes prêt, il y a donc vous avez besoin de vous. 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 Vous avez besoin de vous.
Donc makayabu tolinga kango mingi. Donc mbisi eza na faso ebele okoki koliela yango. Bomona ka tosala ka mbisi ya liboke, tosala ka mbisi ya kokalinga, tosala kango ya sauce, tosala kango ya bouillon. Donc mbisi eza vraiment vraiment très très nutritif na nzoto. On a lobaki avant moi ici là, il faut vraiment na sala makayabu na tosala ki mbisi après tosali makayabu. Donc naza vraiment les sengo bomoni makayabu na nga resultat nango. Na sale li vinaigre té. Donc on a besoin de saler la vinaigre té. Donc nazo mona ti na vinaigre té. Donc on a checké ka mungwa, na tika ngo etangi mai et puis le lendemain nango na che yango na moyi. Donc résultat nango yango. Vrai likayabu. Et puis on zo soma mbisi na yo, somba ya minene. Poisson no ya minene, dès ko sala té, likayabu na yo ezala kitoko. Donc bomoni nazala ngai ngai nanga. Ce qui na koki kolia na ngai ngai to. Tongo tongo na ngai yango yo. Donc ngai ngai nanga donc période OP donc ezoko la nango très kitoko. Naza vraiment ne sengo makasi vraiment la linga ka bilanga bino mo boyebi. Donc na koki ko buka yango le tala la fois passé to sala ki pe ngai ngai. Donc bota la bino mo ko nenge koli. Vraiment très très kitoko bota la ndenge za. Milai. Pour na longola ka makasa ya pamba. Donc avant ma lili eya na kolongola vraiment makasa nyonso na longoli na longoli na na sokoli yango na tokisi yango na chango na ba ziploc na ba sachet na tia yango na congélateur et ko edenga i période nyonso ya winter. Donc na ozana besoin ya kosomba ngai ngai te. Donc bosala ka pendenge wana e ozala malam. Donc c'est ça na ngana la kisabino ndenge makayabu nanga ebimi vraiment kitoko vraiment naza vraiment ne sengo makasi. Donc bon sale fort ya koluka mbisi oyo ya rouge ebimi sakango kitoko makasi. Donc vraiment je vous aime ezali wabino la Germaine bon meka kosala kaka ndenge ngana zo sala na linga ka bolanda po ebele pe bakomela kanga inbox ke mama to meka ki elubu wana ebima ki kitoko. Donc vraiment je vous aime beaucoup, n'oubliez pas de liker, de commenter et de s'abonner. Ciao!